Lelo te ko solola Karine Mokonzi, mama na Arietta te ko solola ye. Te ko tanga kombo na ye, likambo nini, oye memi biso nanzela Karine Mokonzi bandeko. Toyoki Karine, a sololi mabe makasi na mama ya Fally Ipupa. Mama ya Fally Ipupa sa kufa azongi sa molimo pa nkolo. Karine Mokonzi, alobe ya kelo timo la libulu wala bimisi ye. Bona nini? Osa la bongo, na likambo nini, na problem nini, mama, respect na ba wei Karine Mokonzi, tika boye mama, toyoki, tumemengwa wu. Natali yango, pa ba wario ba tomboki, ba wario ba siliki, oyo muta koko zala boye, respect zake na ba mama ya bato. Karine Mokonzi, ba wario ba bele li boye, ba kenozo mama Charlotte, loko la za vivante, ba kocha likolo au kitate ba no talega likolo ma okitana sete somo la guerre déclarée Karine Mokonzi na ba wario Karine Mokonzi boeli nini na Fally Ipupa problème nini likambo nini mama oyo zo kutungisa yo oyo Fally asali yo problème nini okelo solo la mama na iboye mama na yasa kufa Monika sa zongi sa molimo pa nkolo. Likambo nini Karine Mokonzi. Ba wario ba viva ko tika Karine Mokonzi te. Mwana mwese oto kena eti na suka. Hey baby yo. Hey indio. Nasuki boye. Ciao ciao.